Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli mesiko oyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso. Bonjour, bonsoir, très chers amis internautes. Bonjour, bonsoir à tous nos abonnés de notre chaîne Yabiso Podcast. C'est toujours moi, votre humble servante, El Mara de la presse. Il y a Moukoussé. Il y a Makiké Bele, autre Mali, la plus cool de la presse. On me sait combien dans la Maradona d'Afrique, toujours dans le milieu. J'avais le groupe d'émission dans la remercier, bateau, basala, pour que les calibos, ma télévision, ma tablette, ma téléphone, mon patron, mon boss, Roni Malunama, mon boss Yannick Malunama, sans oublier aussi mon boss Checking depuis Londres. Bambo, tu as tout, bah, je rappelle les canisiers, l'émission, la mission, l'émission Poti, bah, bah, la volonté à retarder l'émission, bah, bah, la volonté à partager, bah, bah, la volonté à refaire un commentaire, à liker, trouver le Bambo Tébélé, mère boss, maman Laura Chou, ma boss, là, Bambo Tébélé, Bambo Tébélé, la famille, la Mobima, tu vois toujours, pour que ça le meilleur. Voilà, toujours la carte, il y a commis la casse, vous, tu dis, Sonia, Mokonzambo, le baki, bon, Kinshasa, et Sobonga. Bah, on a vu ça, bah, vraiment, bah, Koulouna, à l'époque, bah, bah, Kanya, Makasi, c'est le loyo, bah, c'est un titre, puis après, c'est un Moussala, il y a quoi, Meli, Mboka, bah, bien, bah, c'est un service national. Depuis vraiment, ma petite la ville à Kinshasa, ville est comme propre. Bon, la ville vraiment la direction, on a direction à Sosa. Depuis place, on est les alara. Donc, ce sont les cas dans les alara, quelle est la sanité au limité? Non, on va battre la téléphone. Non, on va monter à battre la Yahoo, battre la Maï, Moka vraiment, on a refait ça, il mange à ma bé. Grâce à Bande, on a mis sur le service national, Moussala qui tombe à coup de chapeau d'Abino, mais battre le Nariguer. Le long, place que les alliés, on va monter à battre les massoussouké. Bato la bino ba bandu la télé la raté dans le premier grâce ya bato ba tie pour na côté regia na mboka ebonga babi le bande roti to beta sete bande on a biso vraiment o meli mai na yo to ni ko na poubelle o lieu c'est ni pa na yo ko boka sachet na balabala te ko boka plastique na balabala te pour ceux qui ba kanio o zingondo o ke futa sumbongo ya l'état de Zalara voilà maintenant il y a une wana je pense que ce peut marcher ba ya vraiment les loyo marché ba ya vérité dini bande on a biso ba terranger les ara marché pirate grâce à bande on a biso le service national ba buki yango mais pourtant ça balader vraiment si quoi parce que tozana no en pleine maramé au salama bino bozo na presque ça vous voulez lati et la masika bakitaki na commune ya Nyingi na Kasavu la frontière depuis lobby journée moko bote la nez comme kitoko alors c'est ba bête une semaine mboka na biso za kitoko to mamoka na biso pona nini tezani te wa parce que ko mboka kitoko boy vraiment ba commenter vraiment eza bino mo sala ngo bana poto bobi Kinshasa bobi El Mara de la presse et na kitaka na sa ba dessin na salon reste ba saité zara mais les gens les seront on l'examine vraiment mais Kinshasa et plus il mange kitoko surtout la direction ya Sota o biso ba ndo tout ba ko fanda trop salité fini lindo mais la grâce ya ba on a service national ne va mêler donc on a vu le vraiment et puis la population plus population que dit que tu la bango bongote ba mara bango ko la si ba kombo baza toujours ko sala musala ba ndero na biso ya service national ba commenter na bino mata la très bino vraiment ta botala ba image banda et banelki na suka après na kozonga la bino pour na ko décortiquer toujours notre sujet ya ndenge ba ndero na biso ya service national ba sala musala kitoko pour bande ko vraiment bazo buka bino na bango bazo pasa bino na bango et ça que ba continuer ka sanda ba yiri bino et ça juste mo konza mo ka baki balabala ezali wenzete voire même aux ali prince tant je teka à 0 mètre à presse au cas où tout que si frère ko tout à nous son envoyé l'état de mangabo voilà na tini moteur la bomba image pas commentaire na bino dans le besoin
bon partager, bon liker, en tout cas, nous allons toujours pour nous Sabino, na Moussa, na seul radio toujours. Restez toujours branchés pour connaître sur notre chaîne. Il y a vu ce podcast Marameza. Merci. Matoye yoki miso emoni ninga kolobezati otemeza temwe misale monani ninga kolobezati touti mosika esasal tokomi ninga kolobezati ya kolobezati ninga kolobezati ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni ninga kolobezati otemeza temwe misala emonani ninga kolobezati touti mosika esasal tokomi ninga kolobezati ya kolobezati ninga kolobezati matoye yoki miso emoni ninga kolobezati otemeza temwe misala emonani ninga kolobezati touti mosika esasal tokomi ninga kolobezati ya kolobezati ninga kolobezati
Non. Le droit dans la carte, déjà c'est bon. Non, non, ok.
Yo pozala na ngai. Yo ko filmer kiri kiri ya mama maskara.
magasin vital
Bah, c'était la photo là, pas sortir le colo, c'était au Tuba. Voilà, très chers amis internautes, nous avons vraiment un service national mené de ça Moussala Nango. Là, si vous avez vraiment des ezalaki maman na marché ya bandeko na biso vraiment badébrouillera awa bandeko na biso batekaka bapeinture bandeko na biso batekaka bapiese ebele awa na marché bayaka maintenant bandeko na biso service national baye kopanza bango je me disais place yango ezalaki na marché pirate ezalaki marché oyebanaki wamona préféraki vraiment tosala descente na biso awa na lp ya commune ya mikili parce que tozotengela na kasabubu dike baosala service na bango na tous les deux communes eza frontière par prince kasabubu maintenant tolakisa bino vraiment ndenge makambo eza kose passe bamesa nyonso babuki parceke bandeko na biso vraiment par rapport bandeko baliesaka bana bamoyelekaka awa bapere des enfants baza awa baza baoccupation ebele lelo babuki marché bayaka oyo ezali marché esalisaka mingi bana mibali sikoyo bandeko bakofutela bandako ndenge nini bandeko bakolesa mabota ndenge nini bana poto botala baimage oyo vraiment bosala bacommentaire badiaspora bomona service esala mosala bien sûr oui mais ozomona bino ma mpenza côté bandeko oyo babuki marché bayebi te so eza na place mosongolo pakala oyo bokotia bandeko na biso baza susu na temps ya koteka awa te baza na poso de faiblesse na moment oyo lili eleka vraiment ekomela bato bamekana kosala chaine na biso lili eleka ekomela baautorité nyonso lili eleka ekomela bato nyonso vraiment basabola na chaine ya biso naotika bino vraiment ntango mona lili nde baozela biso pa ndeko na biso jeso mungu après na kozongela bino mpona kodécortiquer toujours notre sujet du jour ndenge service national ezosala mosala reste toujours branché na chaine boza pe te bacommentaire mata naza na mpona osepelisa bino toujours merci.
Très cher internaute, mais là, on l'accepte toujours. Le service national de la Moussala. Bonjour, mon ami, vraiment place pour l'expliquer qu'il est vraiment exact dans un grand marché. Il y a des costumes, il y a des choses vraiment. Il y a des costumes, il y a des pièces, il y a des pièces, il y a des marché. Ça me fait plusieurs communes. Il y a des choses mais là, pour qui a monté, ceux qui vont préparer ni pour na bango, éviter ceux qui vont c'est bango si comme monter sur le parc à la porte, dans le teka, dans des bâtiments les bateaux dans la Koloba, dans des bâtiments les gens qui sont la bango vraiment na motema. Bota la ligne ba bouki vraiment ba mettre ça tout. Ba bi dans des marché ba ka ba se défendre mais ba ça na l'état et l'état za l'état. Moi grite vraiment salamaki malheureusement tout ça qui non a été pour ba autoriser qui dit sauter nous allons bili. Avant tout ça bili to soit la colonel moto za n'est que c'est une autorisation à autoriser biso est-ce qu'on mieux placé à l'examen bilili TV za radio depuis beaucoup de vraiment marché dans des babos côté de ndak bande batele et le bilili pour l'interrogation bilili les amis on a pour la bomona parce que la grâce na biso ndetu za toujours que faire découvrir bilo comment ba bilili dire que c'est passé dans notre capitale côté prince bazo komba mais côté ko buka bazo buka te débat à Kinshasa penza mingi to juta et belé avec comme ça Kinshasa foule ko la foule. Je pense que la découverte c'est belé tout ça la raconte ça la vie de nous c'est la vie de la chaîne tout on la zinga place il va salter zali mais tout ce que na tout l'année la scoba de na biso service national si réellement ba ko bongisa mbo na biso parce que le compte ba ki ça c'est bon balaba les gens ils étaient nous avons na bino moko vraiment toujours katisa toujours ko ba toujours maintenant na koma wana na katisa parce que tout ça biso moko toujours bande ko ya presse belé na komi sikoyo na prince ya na comme si on a face ya Bayaka face à Bayaka au face mon station bino moko musala vraiment ils ça la mabota la bino moko là vraiment ils a renoué face des jours animbo na biso za na ki toko bo moko za na ki toko bo et biso moto makamboka mais boti bande on a biso service national basala musala bon parce que to ba militaire il y a pas de ça que ba qui marcher bande ba ko lewa mais ya bien zali que to bebi sa mboka ezo bonga sikoyo pour maloba wana et uti ba autorité et kitinase. Très chers internautes, très chers amis internautes, tous nos abonnés de notre chaîne Yabiso Podcast, la plus courte de la presse, on a passé là toujours, on a ça toujours. Vous mettez des commentaires, on va commenter à mille. Dans la scène, vous avez toujours. Après, na cause de la bino, on a toujours du solo na bino longo. Merci. Internaute bomoni bilili vraiment na risaki bino lelo na kitaki na frontière aux ali commune na Casamance ngenge bisika bande na biso service national ba sala musala na bango et que bilili vraiment komeli bino ça nous plaisir makasi wana zo profiter la remercier toujours bino pour la confiance et fidélité de pesanga là nous avons toujours liboso la télévision pour la téléphone na bino ba mbote ba tout vraiment ba zorata kolanda biso wana remercier directement pe ba boss na biso le la patron Roni Malunda mon patron ya Nick sans oublier patron notre boss checking à Londres ba mbote sous na ba tout la biso le la famille Mathieu la Mobimba sans oublier notre mère boss maman Laura Chou Mathieu la mbote na mon vieux afo de bakawa depuis maintenant de bala maman biso la mbote na le cas police depuis on mon cas police pour moi na on Britannique à Tonga depuis Londres ba mbote sous la biso ba sous la ranga le la bleu ya gomme de la fille à couleur le la c'est ba base na Mobimba vraiment na la bino mingi ba mbote la bino c'est comme la bino vraiment na c'est là qui a pour repérer ça toujours milliard là on va pour repérer ça toujours les meilleurs la zone de la scène de Lili bande baniku masika les hommes moi na moi je suis avec le réalisateur il y a de basali salut soit nzambe ba bote ba tout base na mo mayo ka dioka kati le mani il le sait ba bote na ba tout ba tous ba dinga vraiment Céline la babi moi si à rendre du parent et venir ranking naza fi à ranking ba bote comme ba bote tout la ba na c'est gratis winner en tout cas je vous salue parce que vous avez ma bote dans une grande famille aussi famille Nia Lukera Nia de quoi Allemande ici Nia depuis Paris c'est vraiment la camion petite chérie sans oublier aussi notre cadet en Dimia donc on peut toujours consommer l'émission na biso vous appelez vous commenter vous partager et le bas toujours ceux qui n'en ont profité ceux qui pensent à m'amener que n'en a vu beaucoup à la prochaine émission quant à moi je vous dis bye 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 bye. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesikoyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow
po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli forever grateful I'm counting my blessing ba when I begin kozeleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo